bandeko na ngai, bana mama na ngai, napesi bino mbote na kombo na Yesu. Naye lelo kokabwa na bino eloko moko oyo Nzambe apesi ngai pe asali nga malamu na yango. Mokolo alobi eleki ezalaki dimanche 5 avril 2020. Comme d'habitude, na moment où toza nango ya confinement, j'avais passé mon temps le matin dans mon culte habituel en direct. Il y a internet nde tozo sa mikolo yo, puisque moi tokende na ba église ezate. J'ai passé mon temps dans le culte en direct et après ça, j'ai continué vraiment à écouter d'autres paroles vraiment pour me fortifier, pour me tenir vraiment dans la présence de Dieu. Mais nayokaki liloba moko o esala inga vraiment malamu et puis interpellaki ngai vraiment. Yango wana na tikalaki journée mobimba kati na méditation na tina liloba wana. Yango lelo na tongo kolo alamusi nga pe interpellé nga mpona koloba na ngai ke oyo nayoki esengeli na kabola yango na bandeko. Yango bomoni présence na nga liboso na bino. Vraiment kolo apambola bino ba oyo boko yamba ngai. Na kobondela bino vraiment na kombo na Yesu Kristu. Opesa ngai quelques minutes na bino koyoka ngai kopartager oyo na ngi na partager na bino. Vraiment juste quelques minutes na ya temps na bino bopesa ngai yango pona kabwa na bino eloko oyo Nzambe a recommandé ngai. Mokolo alobi nayokaki liloba ya Nzambe, mosala Nzambe moko ateyaki pe interpellé nga mingi. Interpellé nga mingi na sens nini kolakisa ete moment oyo toza kolekisa eza ba moment moko très difficile, eza ba moment moko oyo en tout cas mokili eza ya kobouger. Nyonso tozoyoka, nyonso tozomona, nyonso ezolobama, tozomona na maladi oyo ndenge bato bakufi ebele, bato pe babiki o penza bazobikisa, bato bazoloba o eza fin du monde et tout ça. Et puis bamisusu bazozwa ngo neti ka na ba blague et tout. Mais nga na ye pona rassurer bino ke eza nanu fin du monde te. Eza fin du monde te parce que liloba ya Nzambe elobi bongo te. Oyo nyonso ezoleka eye juste kolakisa biso eke makolo ya mwana na moto eza na nzela. Yesu azali kozonga bientôt pona koya kozwa mwasi na ye. Parce que Bible ezoba biso Yesu azali l'époux et nous son église on est son épouse. Donc soki oyebi tozali mwana Nzambe ondimela Yesu kwa mokonzi pe mobikisi, ozali ko se considérer comme épouse ya Nzambe ya Yesu. Donc il faut ala sûr que mobali na yo azali kobongama pona koya kozwa yo. Mais na moment oyo tango toyebi ke tango mobali tango alibala biso toza na mokili bao babala bazali bao pe babalisa bana bandeko tout ça toyebi libala ndenge lekaka. Na ba préparatif à mariage na yebi ke na ba moment ba misu pe baza na ba préparatif ya mariage ba misu kutu ba date ezalaki mais ezalaki annulé vu ba confinement ba misu pe ba reporté. Toyebi ba préparatif à libala ndenge ezalaka. Mobali na ngambo na ye aza komilengela na biso boye
azobongisa babiloko nyonso oyo akomema epai ya mwasi na ye na libota ya mwasi na ye mpona kopesa epai mpona kozwa mwasi na ye kokende na ye. Epuis toyebi na ngambo ya mwasi pe kote na ye azali kobongama na ba préparatif. Mwasi ayebi eloko nini na kosala po feti na ngeleka malamu po libala na ngeleka malamu tout ça. Toyebi yango biso nyonso. Donc tosalaka nyonso po to bongisa nyonso po ke eleka malamu. Tosalaka nyonso. Na yango wana sikoyo ntango tosalaka ndenge wana eza kutu mpona mabala na biso na mosuni boye. Mais Bible ezoba na biso mobali ya libala oyo akoya kozwa mwasi na ye eza pour l'éternité. Bandeko na ngai, moma oyo toza nango Nzambe atinda basali na ye na mokili po baya koteya liloba ya Nzambe mpona ba oyo bakoyoka babika. Donc koteya wana mateya oyo toyokaka na mokili etu ezali nde ba préparatif. Eza lokola bato batindi po baya koprepare mwasi ya libala kolakisa ye ndenge nini fozala mobali na yo alingaka boye asalaka boye. Nde maloba toyokaka. C'est vrai makambo ekomi ebele na mokili basali ya Nzambe mingi pe bayeba bebisi kutu mitema ya bana na Nzambe. Mais eloko moko kaka biso bana na Nzambe tokoki ko retenir ezali komona bato wana peut-être te, mais kotala oyo liloba ya Nzambe eza koloba na biso. Liloba ya Nzambe ezosenga biso tomilengela po ete mokonzi azali koya. Sikoyo tozali komilengela na lolenge nini? Vraiment liloba oyo nayokaki Nzambe azobenga biso to se repentir. Ba oyo nyonso ya solo tomemi bavi na biso na ndenge tolingi. Tosali oyo tolingi, tosali oyo modèle na biso. Mais Nzambe vraiment avant ya zonga lokwa aza bolingo azobenga biso vraiment tozonga epai na ye. Ya solo Yesu ayaki mba liboso mpona kobikisa biso na masumu na biso. C'est vrai l'humanité avait péché. Banda Adam péchaki. Nzambe atikaki moto mais na mawa na ye atindaki su Yesu koya kosauve biso. Makila na ye oyo asopaki esauvaki biso. Esauvaki nani oyo andimeli ye pe ayambi ye. Yango wana ntango nyonso alekisaki na se na moi ezalaki kaka mpona kolakisa biso lolenge nini tokoki kozala kuna elongo na ye epai ya papa. Ntango mpe akei alobi na biso nakei nake kobongisela bino esika po ete esika nga na kozala bino mpe bozala. Bandeko na ngai na mokili toza malamu, c'est vrai. Toza peut-être na nyonso tozo sepela tout ça, mais esengo oyo ya kozala esika oyo Yesu ake kobongisela biso eleki monene, eleki makasi ke oyo tozali kovivre na se awa. Ya so makila na Yesu ebikisaki esauvaki biso, me esauvaki nani? Ya lobi na biso toluka liboso bokonzi ya likolo. Bokonzi ya likolo apres nyonso etikali ekopesamela biso na sima. Ndenge alobi na Colossiens 3 na premier verset alobi nous devons chercher d'abord les choses d'en haut. Tokoki kokufela oya mokili te bandeko na ngai. Lelo bana na Nzambe tokufeli kaka makambo oya mokili. Tozo se préoccuper
na makambo eza na mokili. C'est vrai toza na mokili, makolo na biso eza na mokili. Nous avons les pieds sur terre, mais notre tête est au ciel. Donc ça veut dire que esengeli toluka nanu o eza ya likolo. Après o nyonso etikali eopesamela biso. Crise o ya corona eye penza kotourne mokili. Eye kobalola mokili na ndenge moko ya makasi. Tango mobali ya libala aza kobongama mpona oya kozwa mwasi na ye, mwasi pe na tango wana esika ya kobongama mwasi aza nanu na bamakambo mosusu. Vraiment Nzambe alakisi nga lolenge ya basi nini oyo tozali oyo ezosenga ke tomizongisa na nzela po ete tango mobali akoya azwa biso tokende. Bato ya kala bazalaki kovivre mingi kaka pona mokolo wana. Lelo o na crise o ndenge tovandi na bandako, boyebi mingi bazokanisa nini? Mingi bazokanisa confinement oyo ekangi biso makambo ebele. Misu baza deja na baplan tango confinement ekosila nakosala boye, tango confinement ekosila nakokende boye, tango confinement ekosila. Donc toza na baprojet. Oui, c'est vrai, eza bien. Eza bien tozala na baprojet ke tango confinement ekosila tout ça. Mais nani mingi pe tozalaki na bango, tobandaki na bango pe pandémie oyo ebele. En tout cas na entourage na biso, surtout communauté na biso, nayoki sango ya ta plus de 20 personnes oyo bakufi na juste na communauté na biso nanu, sans compter oyo tozomona na batele et tout. Na communauté na biso kaka, juste kaka environnement na biso, na koloba awa na Paris awa, nayoki déjà plus de 20 oyo batiki biso na pandémie oyo. Bien aimé, bazalaki pe na baprojet, bazalaki pe kokonte basala quelque chose tango confinement ekosila. Bazalaki na baprojet. Tango bango bakei toleki bango na eloko te. Eza te parce que biso to se protégeaki mieux, eza te parce que biso to sukolaki maboko bien, eza te parce que biso to lataki masque bien, eza te parce que to vandaki na ndako tozobima te. Non, bien aimé. Bato wana mosuku tu base protégeaki mieux que nous. Biso pe bazui. Mais Kolo aza souverain. O wana bakei Kolo a jugaki bonke bakende. Biso pe ba oto tikali Kolo a jugé bonke to tikala. Kotikala eza malamu. Mais tant to tikali toza na position nini? Bande konanga. Toza na position nini? Toza vraiment na position nini na mokolo ya lelo? Ata soko lobi ki baloba kaka boye banda koloba Yesu alinga zonga. Toza ba mketi to komi lelo. Bon, ata kutu soka zongi nanu te. Bongo so liwa ye. Po Bible ezoloba na biso mokolo yango, les morts en Christ ressusciteront en premier. Bakokuta naye dans les airs. Et après nous les vivants, oyo tokozala ye akobenda biso en un clin d'œil. Tokokuta naye. Bon, soko lobi ke aye nanu te, oui, tarde, mais soki liwa ezwi yo lelo. Est-ce que kokufa na ye? Po tango mokolo wane kokoka. Ose kwa nanu liboso?
Po Bible elobi, les morts en Christ ressusciteront en premier. Est-ce que mokolo yango soki aye nanu te, mais soki yo okufi, est-ce que mokolo wana okolamuka mpona kokutana na ye? Point d'interrogation. Wana eza ba mituna oyo ifo tomituna. Tomona kaka te ke toza na mokili, toza na temps nyonso. Oui. Mokolo ya alobaki mokolo mpe ngonga toyebi te. Ye moko kutu mpe ayebi yango te, kaka tata moto ayebi. Yesu ayebi mokolo te, ni les anges, ni les 24 vieillards, bato nyonso, biso nyonso toyebi te, kaka Dieu le Père moto ayebi les jours. Ce qui a tardé, oui, ça peut arriver. Mais si ko yobo moino, est-ce que yo moto zo contrôler? Ozo contrôler vie na yo te? Yo peut-être moto ko loba ke na ko vivre, ata so vivre 100 ans. Après ça, 100 ans c'est quoi par rapport à l'éternité aux côtés du Seigneur? Bande konangai. Toza vraiment ya kobolungana. Yangona nzambe interpeller nga mingi. A pousser nga vraiment na yebisa ba o ya ngai. Ba o baza déjà na position wana gloire à Dieu kokoba. Mais ba o boyebi nanu te. Nzambe azo interpeller biso. Nzambe azo interpeller biso. Bato mingi basindimaka te ke Yesu azonga. Baza kaka na loyenge ya mokili. Bazomona lokola ya je. Mais na pandémie oyo mingi bakomi mpe ko se poser ba question. Ba question wana ba se poser ekomi ya kobanga. Monte mikolo mutu nyonso, mikolo oyo Yesu alinga zonga, tokomi na fin du monde. Tout ça là c'est la peur. Yango te nzambe alingi pona biso. Bato mingi na mikolo oyo baza kaka, baza nanu attaché kaka na ba plaisir ya mokili oyo. Baza kutu pressé te ke Yesu azonga. Do babia nga na makambo ebele awa na mokili. Na biloko na nga ba msusu azalaki na ba promesse ya misala lobi nga na tangi ba classe na nga nanu na sali musala oyo ifo te. Nanu na créer entreprise oyo efaye na sala te. Nanu na bali te. Nanu na boti te. Nanu donc toza nanu attaché ka na biloko oyo. Bosa na posa kutu Yesu azonga te. Mususu ezaka bato oyo ke donc eza kwa mwasi ya ndumba. Bon, mwasi ya ndumba, oui. Vraiment tokoki komibenga lokwa basi ya ndumba. Mwasi ya ndumba oyo aza ane na posa mobali nete. Donc na kopesa exemple kwa fiancé moko boye. Oza fiancé na yo, neti biso tozawa. Oza fiancé na yo na Afrique. Mobali aza na fiancé na Afrique. Atindelaka ye bayombongo, babiloko, banini. Mais fiancé wana kuna azalaka pe na masolo na ye mususu. Ane na makamne mususu. Même kolo mobali abengi abi, mon amour, na komi près na ngina ya na ya kotala yo, tout ça. Kope baby. Kope baby, yo linka, non, yo tinda kaka bambongo, tinda kaka babiloko, yo zana mkuna. Po anini, po yebi ko zana ba kope no mususu. C'est comme ça que nous sommes, nous, l'église de Dieu. Tobika Yesu pambola. Yesu sopangu ya, Yesu bikisanga na maladi, Yesu salisanga na likambo boy. Mais tango ya lobiki alingia ya. Tobi non, c'est pas encore le moment. Tozo zongisa ye azala nanu kuna parce que biso toza nanu
na makambo na biso ya kosala. Toza na bato mosusu eza lokola bato bakomi kaka en tout cas Yesu asala azonga mpe kaka po tolembi. Bato wana bazobelela Yesu azonga po tolembi eza te po balingi Yesu po bandimeli non, eza po baza déçu na mokili, baza désespéré. Amoni ke nyonso asalaka esimbaka te, ye azwa chance te, ye apambolama te, pasi na pasi maladi esilaka te, aluka kobota eza te, aluka musala donc ba situation pasi na pasi. Ye alobi en tout cas na pandémie oyo tosila na kaka na bao bazwa na biso batozwa te, tozanga kaka nyonso Yesu aya kaka. Yesu aoya na ndenge wana te bandeko na ngai. Vraiment Nzambe interpellé nga makasi. Na yepa na bino baoya ngai, bana mama na ngai. Pona oyebisa bino Yesu azoya kozwa mwasi ya libala oyo abongami. Obongami ndenge nini? Oyo ovivaka pona ye. Mwasi oyo ayebi kosala plaisir a mobali na ye. Mwasi oyo ayebi kotambola ndenge mobali na ye alingi. Peut-être misusu bokoloba na nga ye azoloba boya koma mosantu te. Eza kaka na maloba oyo Nzambe azongisi nga penza esika nga moko pe oyo nabungaki natambolaki mabe. Yango moni nga na bino elongo tozonga na makolo ya Nzambe. Tozonga. Nzambe akoya kozwa moto oteke otonda ba verset biblique na mutu opweshaka soki modele nini non. Nzambe Yesu akoya kozwa te mutu oyo olakisaka olataka voile osalaka soki nini non. Yesu akoya kozwa mwasi oyo alingaka ye, oyo azwa te akomisi Nzambe, azala malamu te bomoi na ye na Nzambe, oyo azotambusa vi na ye ayebi ke ngai soki naza boye eza Yesu, oyo azo reconnaître ke sans Yesu wana bomoi na ye eza pamba. Ndenge lelo nga ndeko na bino, je reconnais que ma vie nyonso na traversa soki Yesu te naza ya kokufa. Bandeko na ngai tozonga na makolo ya Yesu. Moma oyo eza moma kaka interpellé biso ke tozonga na makolo ya Yesu. Tanga akoya aya kokuta épouse oyo azolenga te. Omoni ba oyo baza déjà ba bonne épouse de Jésus. Na moment boy bazo paniquer te. Na moment boy bazaka ko continuer ko vivre parce que c'est leur vie. C'est leur routine. Donc bazo banga eloko te. Bazo lenga te. Bazo luka te. Omoni eloko ezalaka ke mutu aye obandi ko bongisa c'est que ozalaki à l'aise te. Mais mutu ndako neza nango bien, makambo neza nango propre, ata mutu asonele ngingo ausani akende fongola tranquille. Ake fongola tranquille po ayebi ke eloko eza te, naza normal. Ndenge Nzambe alingi tozala na ye. Vi na biso ya mokolo na mokolo ezala tranquille na ye. Soki eza na eloko moko oyebi ke na vi na yo ezosala bandeko na nga tokomikosa te, tokokosa mokili, tokokosa bato, mais conscience na yo moko na Saint-Esprit tokokosa ete.
tokokosa ye te, tokokosa na biso bato ya mokili. Bato bazomona biso ana aza parfaite, wana mwasi, wana mobali, mwana wana te tika nga so nazalaki ta mwana boy. Oui, mokili. Mais yo moko na Saint Esprit oyo amonaka nyonso tokokosa te. Donc yo moko soko oyebi ndeko na nga na ba mama oyo eza kaka mpona mama oyo te, eza ke Nzambe azobenga biso vi na biso ya mokolo na mokolo tozala na ye, na mokolo na mokolo totambola na ye, na mokolo na mokolo tosala volonté na ye. Eza pasi, mais avec l'aide du Saint-Esprit toko arriver. Yango wana bandeko na nga, vraiment kolo na bolingo na ye asunga biso. Mwa ndambo nazalaki nango ya kokabola na bino yango wana. Soki kolo na biso Yesu, mobali na biso ya libala azongi nanu te, tokokutana lisusu. Kolo abomba biso, kolo abatela biso na ba oyo tozali malamu, to continuer ko se protéger, to continuer ko landa ba instruction ba autorité bazopesa, ba oyo pe mwa nzoto etungisaki, kolo abatela bino, kolo aza na contrôle. Omoni tango toyoki mwa ba astuce ndenge babenga yango ba recette de grand-mère, tango eza kosalama tosala yango ezosunga biso. Me tango oyo ozosala yango mona kaka ke kokanisa te ke yango nde moto ekobikisa yo ba mai ya moto, ndenge balobi na bazolakisa biso ba citron, ba gingembre, ba nini, et puis ko se couvrir na ba mai ya moto, ba Vicks, ba tout ça. Belela makila na Yesu na kati ya ba astuce wana, yango nde ekobikisa yo, makila na Yesu, et puis kondima na yo tango ozo kosala makambo wana. Eza kondima, eza ba mai wana. Tomoni premier miracle ya Jésus asalaki nini? Ayebisaki kaka ba disciple na ye botoka ba mai botia, batokaki ba mai batiaki na kati ya ba tono wana, tango bakenda kopesa bato ebalukaki vin. Donc yo tango ozosala ba astuce wana, belela makila na Yesu, okomona ekobongwama makila na Yesu, yango nde ekobikisa. En tout cas, kolo abomba biso. Soki eza na mabota oyo ba perdre bandeko na bango, vraiment naza ko présenter toutes mes condoléances. Kolo azala makasi na bino, le Saint-Esprit qui console les cœurs aya ko consoler mabota nyonso oyo ebungisi bato, oyo ezoki bandeko oyo baza na pasi nanu, elikia na Nzambe, makila na Yesu ekobikisa bino. Mais le plus important, le plus important ezali tozonga na makolo na Yesu, tozala ba bonne épouse, po ete tango mobali akoya azwa biso tokende na ye. En tout cas, kolo Yesu apambola bino, journée na bino ezala malamu. Vraiment totikala na kati na koyoka mongongo na Nzambe. Soki Yesu azongi nanu te, tokokutana lisusu pe tokosola lisusu, tokokumisa Nzambe na kobima na confinement oyo, tokokumisa Nzambe, tokotatola ete azali Nzambe pe azali malamu. Wama kolo na nga, mokonzi na ngai Yesu Kristo apambola bino bisika nyonso bozwami na mabota na bino. En tout cas,
soki eza na mabota, soki ezali na bandeko oyo bokomprenaka lingala te, bolimbisi. Soki nazwi mwa ngonga mosusu nakoki kosala une autre petite vidéo na français pour kaka nako fortifier le peuple de Dieu. Vraiment que Dieu vous bénisse et je vous souhaite vraiment une très très bonne journée dans le Seigneur. C'était votre sœur, Maman Belinda. Que Dieu vous bénisse. Merci.